Njiani nasema mkwende kwenyu mupotee ndana Kongo mo Monisco mkwende tu mumetumia vitu vyetu sana tu pesa aliyotoka mulimupa kitu gani kupita barabarani na magari kujivimbisha tusharuzungu wenu tunapenda kwende kwenu maisha yenu ni mafupi kulisha na mkongomani ukozi kisekedi saini Monisco ikwene wapona Monisco musiro anapata yose aye Mungu eh. Monisco tunasema mwenye hatuwataki tena Monisco kabadile kuje na kabadie Monisco Voilà bandeko bana nsomi ekolo Kongo losako mboka bino na kombo ya Nzambe oyo bankoko na babelelaki Nzambe ya mpungu tolendo Nzambe ya mpungu tolendo apambola moko na moko na kati na bino asunga ye apesa bino nguya mayele makasi mpe bwanya ya koyoka oyo nyonso toya koloba lelo mpo ete moko na moko na bino ayeba nini toza koloba mpo ete koma tokoki kozwa mpe ya solo makanisi ya kosala nyonso ke tobundela bobiso mpo bamingi bayebaka te to tobundela mboka bakanisaka ke mboka oyo tobundela yango ndenge te bundela yo avenir na yo na ya bana na yo matondo mboka bino nakoma mvulusi mbangu dia ntungunua oyo ya solo moponami motindami nzambe atinda na kati na mabele kolo kongo na kati na kacopa oyo ya solo bamindele bato nyonso babandi koyebaka ya solo bato oyo babosana puissance ya oyo nzambe atinda na maboko na bango me bakoma koluka bato mosusu babatela basenga epai ya bavoisin malheur à vous nakoma mvuluzi kimbangu na ntungunua nakoma makipa mvita ndona losako epai na bino nzambe ya mpungu tolendo apambola moko na moko na kati na bino asunga mpo ete afungola mayele makasi mpe bwanya ya koyeba nini toza koloba butu tongo pokwa matondo epai na bino voilà bandeko bana nsomi kolo kongo losako epai na yo ndeko fils kesei yenge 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 ndeko ya solo papa na biso wi wili kaenga aza na biso wana matondo matondo epai na papa wili kaenga matondo na ndako na bandeko nyonso na libota mobimba nzambe apambola bino Gigi Mboyo losako epai na yo mama Ntango Fioti tobosani yo te mama Dinkela Lemba Ntango Mabiala aza na biso mpe wana ya solo losako losako epai na bino banso tobosani te mbuta na biso MKN losako epai na yo grand sponsor losako Nzambe apambolo na libota na mobimba tobosani te bamama kipa mvita nyonso oyo bayebi ke babelelaka kipa mvita na bosolo matondo epai na bino bamama kipa mvita matondo mama françoise ngaka matondo matondo epai ya papa na biso emmanuel yeko matondo matondo epai na yo papa na biso mikael matondo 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 mingi epai ya mama na biso ana lusakweno nzambe apambola bino nyonso baoyo basutenaka chaîne na biso mpo ete ekende de l'avant mpo ete bayebiki ya solo ya de frais il faut kofuta bainternet banini ça demande que de l'argent ya solo nzambe apambola bino azongisela bino oyo bobimisaka mpo ete bandeko mosusu mpe bayoka information matondo epai na yo matondo epai na bino ya solo tomoni mama na biso non mama na biso wi françoise ngaka ndeko na biso pekose vansongele losako epai na yo matondo epai na yo papa pekose vansongele maître lopa de paris losako epai na yo aselme bikawa shani shungu ndeko shani shungu losako epai na yo ya solo bandeko toluka ndenge tokota mpo ete tolimbolela bino mai manso baza koleka na mabele ekolo Congo et spécialement aujourd'hui tobandi na alerte na biso encore mpona koalerte tout ce monde ya solo bandeko bana nsomi ekolo Congo babantu nyonso toyei koalerte bino les grands dangers oyo eza kosionne tout autour de nous grand danger oyo eza koyela biso bamingi bazokanisa kaka bolingo mokili ndenge nzambe asala eza kokontinue ndenge bavivaki ya 2 ans ya 2 ans passé soki ebele bamosusu bakoloba ebele yango bambula ebele te te 2 ans passé ovivaki ndenge nini 2 ans passé baoyo baeliminati baoccidentaux bayelaki yo bamaladi biloko ebele 2 ans passé toza lelo na 2022 tokomi na suka 2022 makambo ezali ya kobongwana makambo eza kobongwana au niveau spirituel toyei komona ke makambo ebele eza koya bandeko bolanda na bokebi nyonso oyo ete oyo ya bino molobeli papa na bino leki na bino ndeko na bino papa sayala azolobela bino le grand sacrificateur. Bandeko, vous savez que eloko nyonso etambolaka na mokili oyo ezalaka na niveau spiritualité na bino. Soki boza solide te, boza makasi te, bato mosusu bakodomine bino spirituellement. Boyebi yango? Bo bayebi te, je vous apprends. Spiritualité, moto esimbaka nyonso, esimbaka politique, esimbaka culture, esimbaka nyonso na bomoi na yo. Eza na kati ya spiritualité oyo emonanaka te. Oyo nyonso mokili mobimba etambolaka, etambolaka na spiritualité na bango. Koloba te ke no, biso na bafrançais na baaméricain toza na spiritualité moko mpo tobondela, toza bachrétien. Bakosa yo, bakosa yo, bamema yo na nzela na bango ya christianisme. Yango ekomisa yo esclave, yango ekomisa yo na bobungi ya koyeba te. Boyo mpo okoma kodépendre, obelela ndenge balakisaki yo na bacolon. Boyo bayaki na fimbo, boyo batekaki bankoko na yo, boyo bakataki bankoko na maboko, boyo babetaki bankoko na yo. Yokanisi yo nde soki na époque na bango bana basala nini? E bango baye kokosa yo ke non, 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 bolingo, bolingo, l'amour du prochain, soki babeta na gauche, pesa na droite. Mais ce sont les mêmes gens qui nous manipulent aujourd'hui. Qu'est-ce que nous devons faire, nous, biso, nga na yo, lelo, mpona intérêt na biso tout d'abord et intérêt ya bana oyo ya biso? Intérêt, quand je dis ya biso, eza te que l'argent, non, au niveau spirituel, ya koyeba ke oui, na niveau spiritualité na nga, qu'est-ce que moi je dois faire? Est-ce que oyo nazo kosala, Nzambe na nga akopermettre ngai, bankoko na biso bakoautoriser yango nasala to te? Bandeko, bolanda, po ete bamingi bayoka kaka ke non, ah, spiritualité. Spiritualité eza nini? Eza nini? Eza te ndenge belaki bino ke fukama, kanga miso, bondela Nzambe, tia maboko likolo. Nzambe wana obondela, est-ce eza Nzambe ya solo te? Mpo bakosaki biso mpo ete biso tolansaka baprière, ekendaka dans l'air, na mopepe. Nzambe ya solo ayokaka na yango te. Et ces gens nous ont amené bareligion. Religion eza spiritualité te. Religion eza eloko mosusu oyo bacréa, les catholiques, les musulmans, les protestants, les kimbanguistes, les mpevalongo, les orthodoxes, banyonso wana, bango bacréa yango na religion et n'a rien à voir avec spiritualité na yo. Koconfondre yango te. Yango bobungi mingi eza na kati na bino. Toyebisa bino, chaîne na biso, chaîne na bato ya mayele, toyelaka bino moko na mayele moko kokapta yango. Bon, oyo bakosaka ke non, nakende na Nzambe, na kati na ndako na Nzambe, c'est la religion. Nakende bayebisa biso ndenge ni biso to bamusulman tokosambela, ndenge ni biso bacatholique tokosambela, c'est la religion. Spiritualité no eza kuna te. Eza eloko bamindele bacréa mpo ete baendormir yo, baenvoûte yo. Matondo oyo nyonso ayoki. Donc nous attirons votre attention na baaspect wana tuke. Attention, attention, nos chers amis bantu. Bantu, bino bato ya liboso Nzambe akela na kati na mokili, biso bato ya liboso oyo Nzambe akela, je vous demande au changement de mentalité, parce que le temps arrive, eza difficile, eza batemps, badécision oyo que chacun de vous doit changer ses comportements, changer comportement na yo, changer façon ya kovivre, changer ndenge nini kosenga Nzambe, mpo ete bakosaki yo mpona bakanga yo clé boa. Mais Nzambe apesi yo temps. Nyonso bino boza na grâce, grâce boza nango. Topasse époque na époque. Tozalaki na temps oyo babengi temps ya poisson, ya mensonge, ya lokuta na lokuta. Tokomi na temps ya Verseau. Quelle grâce oyo Nzambe asali bino mpo ete bovivre temps wana! Bakoko na biso bavivaki yango te. Bakoko na biso bapasaki na bamoment oyo tokobenga temps ya mensonge, la démagogie, lokuta na lokuta, bailluminati. E lelo yo oleki, olongwe na temps wana ya bailluminati oyo ya hégémonie na bango, okomi na temps oyo ya fin ya hégémonie na bango. Opasse na temps mosusu oyo Nzambe asali yo grâce. Ocomprendre? Matondo, mboka mboka bino. Matondo, matondo na balike na bino. Balike eza très important mpo tomona ke solo ke oyo toza koloba, soki otransmettre yango epa na bana na yo, ekopesa bango le savoir, bakocomprendre: ah, nzoka ezalaka boye. Oui, ezalaka boye. Religion oyo bakosaka bino, tokende, tokende Nzambe, tobana kobelela, tobana kosote, tozoboma chèque, tobana kokata diabolo, Satan, tokata ye, eza lokuta, c'est du mensonge. Matondo na balike na bino. Voilà, il nous faut du temps maintenant pour comprendre comment ces gens-là nous ont manipulés, les Occidentaux, bakosa biso pendant 500 années. Il y a lokuta, lelo, vous avez de la chance. Tobimisa bino nyonso, oyo Nzambe azo permettre biso ke boyeba. Nayebisaka bino tout le temps, nakoyela bino liboso te, nayebisa bino que je suis pasteur, je suis bishop, je suis prophète. Non, nga nazali le grand sacrificateur, moponami, motindami ya Nzambe na révélé bino biloko bapasteur bakolobela bino te, parce que baa bato na lokoso, balingi ne mbongo. Bango nyonso na bangunza na bapasteur baza kocontinue na même esprit, même esprit bazalaki nango. Bazalaki banganga Nzambe, bazalaki banganga, bazalaki baescroc, bazalaki baaventurier. Lere bayoki ke kuna baeglise de réveil ye, bakomi bapasteur, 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 basali baescroquer, babomi mabala ya bato, batie bana bato bazemi, tout ça, baescroquer bato bambongo. Bayoki ke kuna moto ya mvulusi Kimbangu ebandi koya, bakomi bangunza, bakomi ba, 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 soki babengaka bango ba messager, bakomi banani. Bango wana kaka bazalaki banganga, baféticheur, baescroc, bamiyibi, bazochange baétiquette. Esengeli na yo, nga natangi koma motu te, esengeli na yo papa, yo mama, osala baanalyse. Papa azoloba oyo awuta wapi? Azalaki nani avant? Azalaki nani? Nga nayebisi bino ke avant nazalaki, babengi le grand producteur Jaco Production. Nga mosala na nga nasalaki yango wana, nasimbaki kisi te, nabandi kosunga bato bambi ebele. Soki otuli témoignage, ah, papa wana, ba baleader bandi kolinga papa wana, bandi kolinga vieux Jaco te. Mpo na nini? Mpo na bandi kolinga injustice te, na bandi kocombattre bango. Botuna bamisie biso, bawera, banani, bango, botuna bango wana. En tout cas, vieux wana abandi kozwa lelo lelelo leleli ya Lyon. Comment je peux t'aider? Ça va, je vais te produire. Nzambe alingi injustice te. Bagrand leader nyonso bandi kobanga bamisie baleka epa na ngai, bakose plaindre bango. Lelo bakoleka lui, non, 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 mais qu'est-ce qui ne va pas? Soit naluki médiation, babongisa, mpo Nzambe alingi bayokana. Baboyi, ok, ça va, nakoaider yo comme ça, ozwa moyen mpe bos'en sortir, mpo ete osalisa mpe libota na yo to bino nyonso, bosunga bana na bino. Je ne faisais que ça. Nazalaki escroc te, nazalaki nganga te. Moto moko tako biso bino ke no papa wana, eh, ayiba biso, escroka biso. Ah, plaisir mpona bana na ngai na libota na ngai nyonso, c'est une fierté pour moi. Yango Nzambe aponi nga lelo nalakisa bino exemple ya malamu. Nzambe akomisama. Voilà, bandeko bana somi ekolo Congo, tochange façon na biso ya bacomportement na biso, tochange façon na biso nyonso, po ete ntango eza koya mabe oyo Nzambe alobi eke ya solo, baoyo bakondimela baponami bakomona lumière, oyo bakondimela ete bakonyokama, po ete ntango na bango esili na kati na mokili oyo. Matondo. Tokoti na kati na mozindo ya actualité na biso. Na kati oyo nalobi, bandeko, eza important que chacun de vous ase servir un exemple wana, ayeba comportement nini akos'afficher nango mpo na mikolo eza koya. Est ce que akocontinue toujours kovivre na bascénario oyo baoccidentaux bazocréer biso avec leur religion, ou achanger, alanda nzela ya Nzambe ya solo? Ah, nga naza Jova, ah, nga naza musulman, ah, nga naza catholique, ah, nga naza boye, nga naza kuna te. Etali bino. Oza na oza mais libre. Soki olingi continue, continue na yo. Nzambe kuna aza te. Matondo. Voilà, bandeko bana nsomi ekolo Kongo, tolanda nini eza koya na mabele ekolo Kongo, ya koyeba manso eza koleka kuna. Voilà, le mini sommet na kati ya Luanda oyo elekaki na kati na Luanda, baprésident ya Congo, baprésident ya bato bapays ebele bakendaki kuna mpo te bazala wana, surtout baprésident ya Grands Lacs. Qu'est-ce qui s'est passé na kati ya mini sommet? Les Tutsis, l'empire Hima-Tutsi, je tiens à vous dire, à vous signaler, la communauté babengi communauté Est Africa, oyo tobengi biso toyebi ke ezali l'empire Hima-Tutsi, oyo bazali wana, bazali toujours maintenir na badécision na bango po ete bacontinue toujours processus na bango ya occupation et processus oyo baza nango ya balkanisation ya mabele kolo Congo avec des Occidentaux. Wana balâcher yango te. Qu'est-ce qu'ils ont décidé? Boyoki eloko nalobi, la balkanisation du Congo, processus na yango oyo bamindele, bos Occidentaux baponaki bato empire Hima-Tutsi, bapesa bango responsabilité nango. Empire Hima-Tutsi asepelaki, bazolanda processus wana. Banani? Empire Hima Tutsi Communauté Est Africa. Boretenaka moko aloba lobi te keno nayebaki te. Badeside nini na kati na Luanda? 1. Cessation des hostiles en général et en particulier des attaques du M23 contre le FARDC et la MONUSCO. Oh. Est-ce que la MONUSCO batakaka FARD, qui ça? La MONUSCO, ba M23 batakaka la MONUSCO? Non. Mais bango balobi MONUSCO, M23 comme aza puissant, comme aza baterroriste, mais baautorise baterroriste bapasse na table ya négociation, bakumisa baterroriste. Mais bango na kati na mokili occidentaux, soki na France, na OTAN, balobi: non, non, nous combattons des terroristes, nous combattons des terroristes na Mali, nous combattons des terroristes na Tchad, nous combattons des terroristes. Mais ce sont les mêmes terroristes kaka sous appellation M23. Balobi te, il faut négocier avec eux. Wow, wow! Tshilombo wetu, betu abo, Tshilombo betu abo, tomoni na basourire kuna. Mais yo moto olingi ozala na kanda, tomoni na basourire na kati na mini sommet wana. Papa e betu abo, oyoka. Alors balobi ndenge wana, à partir ya ce vendredi, donc demain vendredi 25 à 18h, les jours J, c'est fini bahostilité contre le hostilité au M23 et bandi kosala baattaque contre la FARDC et contre la MONUSCO. Wow! Boyoki. Le respect total des et non, des respect total et exigence des communautés contre de la, oui, attendez, excusez-moi, je vais lire ça. Le respect total et exigence des communiqués des conclaves des chefs d'État de la communauté Est-Africa du 21 avril et du 20 juin. Waouh! Wana balobi, il faut pas respecter yango, bapesi mbeka, il faut pas respecter. 3. Poursuite des déploiements, bolanda bandeko, poursuite des déploiements complet de forces armées ya communauté Est Africa. Les retraits du M23 dans les zones occupées et retour, bolanda s'il vous plaît, et retour à ses positions initiales à Sabinyo, côté RDC. Wow! On a rapport, bapesi, boyoki yango bien. Création d'une zone tampon avec l'appui de la MONUSCO. Création d'une zone tampon avec l'appui de la MONUSCO. Très bien, madame. 10 mécanismes de vérification ad hoc avec la force régionale de la communauté Est-Africa. Bref, en lisant tout ce qu'ils ont écrit comme décision, ce qu'ils ont abordé na kati na mini sommet na kati na Luanda, on a compris que les mouvements terroristes aujourd'hui, oyo l'ONU qui avait peur parce qu'ils sont mieux équipés que la force onusienne. Et alors, il demande à cette force-là aujourd'hui de négocier avec des États souverains. Donc, il demande, donc les Français, les Américains, les Allemands, les Belges, les Occidentaux, les Canadiens, tout ça va le dire. Non, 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 non. Il faut reconnaître, pour négocier avec des États terroristes. Bah, gouvernement, des mouvements terroristes. Oyo babengi M23, ce sont des terroristes. Et alors, basengi biso, biso État souverain, de collaborer avec eux, de négocier avec eux, et ils demandent à ces gens-là d'aller récupérer leur position initiale na Sabinyo, oyo eza du côté RDC Congo. Est-ce que vous comprenez ça? Vous en avez très bien. Vous, les parlementaires, nakani botangi rapport oyo nyonso. Voilà, bandeko, eza premier dans l'histoire du monde qu'aujourd'hui, toza vivre la démocratie. La démocratie, selon ces Occidentaux, des façades où ils sont soni devant tout le monde pour ne pas comprendre qu'est-ce qui ne va pas. Les gens qui combattaient des terroristes, comment peuvent reconnaître ce mouvement terroriste de M23, s'asseoir à côté de leur dire: non, regardez votre position initiale à côté du Congo? Donc, en attendant, vous allez voir ce que nous allons faire pour vous. Voilà ce groupe terroriste intouchable de intouchable devant la communauté internationale, la justice internationale. Voilà la situation qui se passe en RDC Congo. Félix, qu'est-ce que tu vas nous dire? Tu étais là. On vous a dit de ne pas aller. Alors Félix est OK pour humilier encore une fois les Congolais. Et voilà ces gens-là dans leur plan initial. Bazo connaît toujours le processus wana. Donc, c'est-à-dire que bokende bokende te, dans leur position, ils gardent toujours que ils vont compter leur plan, la balkanisation du Congo, l'occupation du Congo, la création de la zone tampon, pour être bazwa biso en otage. Vous avez bien compris la situation que nous vivons en RDC Congo. Matondo, matondo, no ba like na bino, ba maman, ba ndeko, vraiment, ba scénario, merci maman. Makambo nyonso koleka kuna ekomi vraiment trop sale. Alors, par là, on comprend qu'il ne faut même pas espérer même une minute que les engagements de Tshilombo, c'est-à-dire que Tshilombo continue, malgré tozolobela ye, azoyoka te, azokonte toujours kocontinue na baplan, koobéir, pardon, na baplan oyo batuti, l'empire hima-tutsi, oyo baza kosala po bango bazomaintenir position na bango d'aller jusqu'au bout. Mais biso tolobi non, arrêtez là, on se met debout, on attend et après, allez, avancer. Après leur bango bazwi position, balobi allez, bon, avancer maintenant. Donc c'est à dire que toza liberté eza passe mingi mpe mawa. Bandeko bampinga, il est temps pour vous de comprendre la situation qui se passe en RDC Congo. Donc c'est à vous de prendre votre ou notre responsabilité en main, de dire qu'écoutez, si on continue avec des négociations, avec des réunions, avec des sommets, mes chers amis, biso batokolela, parce que ces gens-là continuent avec leur plan satanique, diabolique, en complicité avec des Occidentaux pour nuire mabele ekolo Congo. Donc, arrêtons, arrêtons de suivre bon mouvement notre politique. Tout ce que ces gens vous racontent au niveau politique. Oh non, non, les politiques, les politiques, mes chers amis, bolanda yango lisusu te, boyoka yango lisusu te, il faut avoir la détermination pour défendre notre nation à la place de suivre tout ce que bazo faire comprendre biso comme ba lokuta na bango na kati ekolo Congo. Allez, tolanda politique. Ke na makambo etali ndeko Fayulu, il faut à un certain moment tovandaka, toyokaka compassion. Ndeko Fayulu na 2016 azwaka balle na motu, na kote ya motu, motu evimbaka, akotaka hôpital, basalaka ye bongo kosoigner ye. Soki olingi bien, monganga atalaka ye. Mais namoni ete on dirait ke balle wana, naza komona lokola te balle wana to mpe lisasi liye, balle blanche wana esimbaki motu wana, namoni ekataki mwa basinga na motu. Po ete soki otali ndeko ya comportement ya ndeko Fayulu, aza na brutalité moko, aza na insolence moko, aza on dirait moto asalaka crise ya dépression. Je m'excuse, tikanga nasilisa nani nanga, nasilisa nani nanga. Naza kocomprendre ke ndeko Martin Fayulu azali na kati ya démence et en tant que tel, il faut batia sous curateur. Voilà. Bandeko, quand ces gens insultent Fayoulou comme ça, pourquoi ils insultent Fayoulou? Parce que bayebi que Fayoulou, elle est l'air. Fayoulou, aza moto na bango. Fayoulou, azo sala mosala bazotinda, bazokomisa ye kizengi. Par qui? Par Félix Tshilombo et tous ces Occidentaux. Voilà, tobana Fayoulou, kolanda makambo mindele te, bakokosa yo. Et le voilà lelo, Fayulu, personnalité na yo ekomi zéro. Mpo na nini? Parce que olandaki oyo tozolobela yo te, okanisaki ke baplan oyo mindele baza kosala, oyo bakokomisa yo opposant, okanisaki kos'en sortir na baplan wana. Voilà, monsieur Fayulu, esika lelo yo okomi, quelle humiliation! Bazosakana, bazofinga yo parce que oza koobéir makambo oyo bango baengagement na bino oyo boyokanaki bino na bango. Aujourd'hui, moto aza kozala humilie se yo, po ete époque wana ya Mobutu na ka Mobutu na Tshisekedi, ce n'est plus l'époque d'aujourd'hui. Et toi, tu ne comprends pas, tu continues à obéir parce que les Blancs t'ont dit il faut continuer dans l'opposition, tu acceptes. Mais voilà, malheur na yo, monsieur Fayulu, na oyo oza kosala na mabele kolo Congo. Voilà, bainsulte mpo na yo, il faut ondima yango parce que oyokelaki biso te e bakoinsulte yo na modèle tout. Bandeko bana somi ekolo Kongo, tokota na oyo ya solo, makambo ya rapport mapping. Tolobaka mikolo nyonso oyo source ya makambo oyo nyonso tokovivre na mabele ekolo Congo, rapport mapping. Allez, toke. Conscience. Voilà le rapport mapping de près de 600 pages. Dans ce rapport sont Cartographié, inventorié plus de 600 massacres qui ont été commis par toutes les parties dans les conflits qu'a connus la RDC. Et le sol de ces territoires est jonché de fosses communes. Il faudrait que ce tribunal puisse aussi un jour se poser sur ce passif. Ceci, c'est un acte d'accusation pour que la vérité et la justice qui sont inscrits au fronton de ce tribunal soient faites aussi pour les massacres commis à cette époque. Plus de 1230 victimes et témoins de tous ces massacres ont été interviewés par les enquêteurs et le rapport mapping décrit les incidents violents qui ont été commis à cette époque. Mais la base de données, elle, elle contient la liste des auteurs présumés de tous ces massacres, de tous ces viols, de tous ces pillages communiqués par les victimes, par les témoins. Cette liste, cette liste noire, reste enfermée dans les tiroirs ou dans les coffres-forts du Haut Commissariat des Nations Unies à Genève. Voilà. Na tiroir ya Haut Commissariat des Nations Unies. Incroyable mais vrai. Oyo bato balobaka ke laye laye, c'est pour la justice internationale, bato bakontaka sur la justice internationale. Voilà que le rapport oyo eboma mokili mobimba, oyo baoccidentaux basala bacrime, bagénocide, bacrime contre l'humanité en RDC Congo, ekina ezoleka na kati na impunité. Balingi kobimisa dossier wana te, babombi yango. Et comment vous, Congolais, vous continuez à respecter ces gens? Comment bino bacongolais, des intellectuels congolais, bozo continuer toujours korespecter bato wana? Babengi bango ke oui, ce sont des démocrates, c'est la démocratie, c'est la diplomatie, il faut tosala, il faut toyokana, il faut tosolola. Mais ces gens-là bacommettre bacrime chez vous, dans votre pays. Boza bato to boza banyama pour de ne pas comprendre que ces gens-là qui sont en face de vous, dans vos réunions, ils ne vous aiment pas? Personne ne vous aime. Pourquoi de ne pas dire que non, ces gens-là, il faut plus les suivre parce que va commettre des crimes dans mboka na biso, boboyi ko reconnaître, va commettre ba génocide chez nous, boboyi ko reconnaître yango. Biso pe tokosala réunion na bango te, toboyi kozala ba membre ya ONU, toboyi kozala ba membre ya organisation Union africaine, toboyi kozala ba membre ya SADC, toboyi kozala nyonso, parce que ce sont ces gens-là qui nous fait voir que oui, c'est la démocratie, il faut être ensemble, il faut des lois. Mais des lois, pourquoi vous ne respectez pas des lois ou des crimes oyo bango moko bakometa na mabele ekolo Kongo? Mais bandeko, toraisonner ko toraisonner maintenant, parce que demain ekozala salité pour toi qui est dans les affaires aujourd'hui, qui est dans la politique aujourd'hui. Ekozala soni mpo na yo, bana no bakotuna: "Papa, mais tu étais là dans les affaires, non? Tu étais ministre, non? Tu étais député, non?" Et c'est ces rapports là qui devraient les mettre sur la table, qui devrait revendiquer ces rapports là ni j'étais toi, yo papa, yo mama, yo ndeko oza na parlement, na Sénat. Boyo bakufa, bandeko na yo te, boyo baboma plus de 12 millions de Congolais. Bachiffre boyoka nano, 12 millions de Congolais. Lelo bato nyonso basala défilé à la kelele na kati na Rwanda mpo na 800 000, mais biso 12 millions de tosolo tali bien, ezwa 18 millions. Balingi koreconnaître yango te, bareconnaître oyo ya lokuta bango bacréa. Mpo na nini? Parce que l'ignorance na yo. Mpo na nini? Parce que yo nde moto oza na naïveté pour de ne pas te respecter. Tu suis les sortes qu'on te donne, mal donné, et tu le suis. Batata, bamama, tozokende wapi? C'est à vous, bino bato boza dans les affaires, que demain bozala quelque part coupable dans cette histoire. Vous étiez là, pourquoi vous n'avez pas exigé cela? Mais, non, parce que les Blancs, non, pas parce que les Blancs, parce que vous étiez là dans les affaires. Vous en avez force à que non. Voilà, bozobanga mindele, malheur à vous, parce que bokoyeba oyo ekoyela bino. Voilà le rapport mapping. Eza pasi mingi oyo ya komona makambo eza koleka wana na mabele ekolo Kongo. Alors bandeko bana some ekolo Kongo, ya solo ke tokolakisa bino foto moko na kati na Congo Central. Bandeko, kokamwa. Voilà, échantillon moko ya photo tolaki bino. Cet homme là, bokokobenga ye, il est de quelle nationalité? Parce que c'est facile à comprendre que cet homme, c'est un Tutsi rwandais. Voilà l'homme qui fait les lois, la loi na ya gouvernorat na kati na Congo Central. Un Tutsi rwandais na kati na gouvernorat ya Congo Central, il y a dans plusieurs bureaux na kati ya OFIDA, na kati ya douane, kaka Batutsi rwandais bazo-occuper yango. E bana Congo Central kuna na kati na distraction, bana Congo Central balobi: "Non, biso fédéralisme, fédéralisme. Nous avons nos amis Tutsi rwandais qui vont rester avec nous, travailler avec nous, mais nous voulons le fédéralisme." Soni mpona bino, bandeko na biso ya bana Congo Central. Ils sont là depuis là, ça fait plus de 3 décennies que les Tutsi rwandais bazokonza na kati ya Congo Central, na kati na port ya Boma, na kati na port ya Matadi, na kati na baactivité nyonso kobotisa mbongo na kati na Congo Central, eza na kati na maboko ya Batutsi. Voilà, ye wana photo tolakisi bino wana. Des sujets rwandais sont nombreux là, mais bana Congo Central baza dans la distraction, baza kolanda baluka fédéralisme. Soni, mawa mpona bino, bokosamba. Bolanda Ne Muanda Nsemi. On verra bien demain qu'est-ce qui va vous arriver avec ces Ne Muanda Nsemi. Matondo, matondo epai na bino, bandeko bana nsoma ekolo Kongo ya solo ete toza kocontinuer information na biso mpona kopesa bino maimanso maza koleka na kati na ekolo Kongo. Biso na bino esengeli ke toyeba réalité de ce qui se passe au Congo. Topesaki bino l'histoire de l'avion oyo ya France, ya Bafrançais, oyo ekitaki na kati na mboka tobengi na kati na mboka Kisangani. L'avion oyo ekitaki, bandeko mosusu balobi non, avion wana ezalaki na eloko moko te. Mais toyoka nano audio oyo et alors nous allons vous expliquer comment les Occidentaux ou les politiques nous manipulent. Et bango mpe bato liboso, comme les cas qui se passe dans plusieurs coins du Congo, bakotuna bango: "Qu'est-ce qui s'est passé ici?" "Non, non, non, rien se passe, toza na biso bien." Mais loyo bakomi kolela. Bondeko, boyoka, boyoka audio oyo ya Congolais asala badéclaration. Bolanda. Vraiment, les gens sont en train de mentir comme ils respirent. Vraiment, cette information vient d'où? Puisque quand l'avion a atterri, moi-même, j'étais présent sur place à l'aéroport. L'avion a atterri, c'était le vendredi à 16h21 minutes. C'est un avion, un type CASA 235 français. Donc, c'est l'armée de l'air française. C'est un avion qui a quitté N'Djamena à destination de Bujumbura. Mais l'avion a connu une panne technique en l'air. Donc, il y a un moteur qui avait bloqué. Alors, ils sont venus vraiment en détresse. L'avion a atterri à Bangoka, à cette heure-là, comme je viens de le signaler. Et toutes les autorités étaient là. C'est quand on a signalé, bon, nous avons aussi signalé l'autorité, tout ça, le général et consorts, ils étaient là, comme c'était un avion militaire. Et on a fouillé, l'avion n'avait aucune arme. Donc, c'est seulement les membres d'équipage de cet avion. Bien sûr, ils sont des militaires, mais les membres d'équipage seulement, ils sont neuf au total. Deux femmes et sept hommes. Ils sont là, ils sont présentement, ils sont à l'hôtel Palm Beach. Ils attendent un autre avion qui va venir pour venir à rescousse pour dépanner celui-là et pour continuer leur marche. Mais tout ce que les gens ont commenté là-bas, on a arrêté, on a fait ceci, on a appelé le chef de l'État. Mais qui a fait ça? Moi, j'étais là présent. Et en tout cas, tout ça, ce sont des mensonges. Vraiment, je ne sais même pas comment qualifier ça. Vraiment, les Français que je vous donne, le directeur, c'est ça, la vraie version, c'est ce que je viens de vous donner là-bas. Donc, l'avion est là et l'équipage est là au Palm Beach. L'avion est à l'aéroport. C'est parce qu'il est en panne. Voilà. Bandeko, analysez un peu les faits. Qu'est-ce qui s'est passé en l'air? Et l'avion venait d'où pour aller où? Et l'avion militaire français, tel que nous connaissons nous tous, les Français, tel que nous connaissons tous les gouvernements français ou l'armée française, avec tout ce qu'ils ont fait comme bavure, avec tout ce qu'ils ont fait comme crime dans le pays de Sahel. Oui, bien beau. On demande à ces intellectuels, chef, il est dans les affaires, il est responsable quelque part. Est-ce qu'il peut nous dire cette histoire-là, qu'un avion militaire français quittant la France, en destination de l'Afrique va être vide. Un avion militaire sans rien du tout là-dedans, vide. Qu'est-ce que l'avion est allé faire? Chercher quoi dans l'autre coin du monde? Mes chers amis, nayebi te soki biso bakongo yango bazokoloba ke les autres Africains bazozwa biso pour les idiots, parce que bozobo ezokoleka chez nous au Congo, et que quand on vous donne quelque chose, on vous dit de passer, de justifier et de parler parce qu'il n'y a rien. Boza premier ya koya koloba parce qu'on vous a donné 500 euros. Non, non, yo kende démentir parce que c'est ça, bato bandima te. Mais qui ne sait pas quelle est l'implication de ces terroristes français oyo baza kosala en RDC Congo ou na Afrique? Babebisi Afrique Sahel, babebisi, bacréer baterroriste modèle tout na kati na bapays wana ya l'Est. Babengani bango na pays ya Ouest. Ces gens-là sont chassés de partout. Pourquoi? Parce que sont des terroristes, des mercenaires. Et aujourd'hui, des millions de tous ces Français chassés de l'Ouest Afrique, aujourd'hui se trouvent dans le pays ya bazoba, dans le pays ya idiots qui acceptent tout. Mais personne ne se pose des questions pour dire, mais pourquoi ces gens-là se donnent maintenant au Congo? Pourquoi les Français sont là? Maintenant, on ne parle plus de France-Afrique, maintenant on parle de France-Afrique centrale, France-Congo. France-Congo, maintenant c'est le cœur de Français parce qu'ils ont trouvé quelque part que ils ont payé bazoba que nous allons vraiment exploiter calmement. Nous allons installer nos bases militaires sans être inquiétés. Bandeko, est-ce que vous voyez ce que vous êtes en train de construire pour vos enfants? Bonjour, mais les dangers ya bato bacréer dans plusieurs pays de l'Ouest Afrique, au pays de Sahel. Au pays de Sahel, ils ont créé les chaos là-bas. Ils ont terrorisé les populations. Mais vous acceptez les Français. Ndenge quitté aussi dans d'autres pays, avion batumba yango. Avion ba Français fallait batumba yango. Et le long non non non, eh ça qui ne loko moko te, bango moko soko tali position ba équipage wana baza na détresse. Bazo ozomona bango baza na esengo te. Bayebi ke baza na problème. Mais voilà, au pays des idiots, voilà quelqu'un qui est sorti pour justifier que non, avion ezalaki vide, pour dire non, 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 ezalaki vide. C'est faux. C'est faux. L'avion ne peut pas quitter la France pour descendre au niveau du Congo et l'avion soit vide. Lokuta. C'est faux, bandeko bolanda tata wana, bokomona ye ale mbongo. Bo babi voix tata baluka bokanga ye ale mbongo. Ale mbongo pour témoigner, ba témoignage ya lokuta. Voilà, bandeko bana somekolo Congo, c'est à nous bana somekolo Congo. Voilà, c'est ekozala témoignage kozala un Rwandais ba utiliser pour témoigner du mensonge. C'est un Rwandais. Voilà, merci ndeko na biso, papa na biso Ntalo Fioti. Exactement, ça doit être un Rwandais qui joue au jeu de Français parce que bah, Français maintenant travaille en collaboration étroite avec les Rwandais pour accélérer, occuper maintenant l'Afrique centrale, comme vient d'être chassé de l'autre côté. Nakanisi, vous comprendrez. Alors, pour votre information, aujourd'hui, ce qui s'est passé dans kati na Sahel, ba soldats, le lot, plus de 5000 soldats mercenaires français sont dans plusieurs bases militaires déjà positionnées dans tous les coins du Congo. Vous êtes au courant? Vous, la FARDC, vous êtes au courant que les militaires français, les mercenaires français sont tous dans plusieurs coins de chez vous? Vous êtes au courant de ça? Je demande si vous êtes au courant. Je vous apprends. Informer les amis parce que bah, tout Rwandais travaille en collaboration étroite avec bah, Français, bah, Français bah, guider bango comme c'est la MONUSCO, bah, guider bango pour les positionner à gauche, à droite. Donc c'est à nous tobunda po tolonga etumba oyo. Matondo papa na biso John Mona na geste na yo papa, Nzambe asunga yo papa. Matondo ndeko John Mona. Ingeta, matondo epai na yo. Voilà, bandeko bana somekolo Congo, tokotika bitumba te, tokobunda yango ntina suka. Lokuta ekoleka te po ete tokoexpliquer bino ke voilà, moto wana aza corrompu, aye po ete ajoue baje wana. Alors tokota na mozindo na kati na Nord Kivu, eloko nini eza kosalama. Ale bolanda na bokebi nyonso. Voilà ce que vous voyez là devant vous. Ezali batutsi rwandais oyo baza na kati na M23. qui se déplacent là, bazozwa baposition na kati ya Nord Kivu, bazozwa baposition na kati ya Nord Kivu. Alors le danger n'est pas encore écarté, le danger est toujours là. Le danger est là que les Tutsis se positionnent. De là, dans l'entretemps, ils sont en train de distraire Félix Antoine Tshilombo et de l'autre côté, ils commencent à stabiliser, à monter leur stratégie de continuer à faire positionner les gens à gauche, à droite, en concours de Français. Ba Français, bazali ensemble wana, bazana bango elongo. Alors, bandeko, boyoka audio. Wenye viko Goma, wenye viko kwenye nani, kwenye benye bako mbali na hii mwingine yetu ya Rutshuru, kwenye kuko FARDC, fasi yote muzungurushe hii message. Ile video yenye mimi natuma ni wa M23, basoda ba mingi sana banatokea mkoteza mabunagana, banashuka ti Burayi, kufika Burayi benye banayua zile njia batacomprendre. Hapa ninajificha, niko nasemea quelque part, kisha bako banakamata njia ya kwenda kule mkote pale, ni image ya Rubare ile, ni banakamata déjà njia ya kwenda Goma. Hatuyue kama watafika Kalengera wagunjie kule Tongo, hatuyue kama wanataendelea ti Rugari mebiko kumugulu. Ile ni video, mtumie mtumie hayo, mtumie hiyo FARDC kote kwenye iko ishichunge kabisa, ichunge ngufu sana. Vraiment bana renforcer wepe kumebaona, haiko kusema se tena ni vya bongo. Video ile muitumie ba FARDC kote kwebiko, mubambie ba renforcer na bakuwe ngufu, bakuwe vigilant sana saha mwaibu usiku unaweza fikia tena wanaanzana maana ile ni renfort yenye imeenda, unaona wanabeba na machakula na mavitu vya mingi mingi sana. Sasa sie tunakamata image na tuko Rubare, naomba tujiulize, eske bataenda Tongo au banataendelea tima Rugari? Hatuyue. Alors FARDC ikuwe vigilant, ikuwe kule ku côté ya Rugari, ikuwe côté ya Tongo, mkuwe ngufu sana vraiment, mujichunge iko sa leo usiku au kesho. Ewane, siyo vye vitakuwa ni Mungu tu. Voilà. Boyoki rapport ndeko aza kopesa ke le danger là na ntango baza kodistraire Tshilombo kuna avec leurs amis et de l'autre côté bazozwa badisposition tout ya koposition troupe na bango. Et alors biso tozotikala kati ya distraction, baoyo baza kocroire encore na Tshilombo avec ses amis. Nayebisi bino ke bandeko, Tshilombo apesa déjà baaccord na ye oyo nyonso, bandeko baza kolanda ye, ekozala mpasi. Boyoka interview moko ya Willy Ngoma. Willy Ngoma, porte-parole ya M23, oyo azali koloba, bolanda ye, boyoka très bien Willy Ngoma aza koloba nini. Ale, bolanda. Major Willy Ngoma, sasa kila mara serikali ya Kongo inawaomba hata viongozi wa nchi za Afrika Mashariki wanawaomba kwa kuweka silaha chini, pia kuingia kwa mazungumzo, kama vile serikali ya Kongo inasema kwamba mkirudi nyuma sasa ndiyo mtaingia kwa mazungumzo. Sasa kwa nini hamtaki kurudi nyuma, Major Willy Ngoma? Eh bwana, hii maneno mimi unasemaka tunasikiaka tu na ba social media. Unajua hii si tu chama moja iko bien structuré, iko na canal bawezi kuipitia kusema maneno. Tuko na président Bertrand Bisimwa, tuko na vice président général major Sultan Makenga, tuko na secrétaire exécutif Benjamin Monipa. Sasa ni unasema maneno, watu wanaporomoka na ba social media wanasema hakuna hata karatasi moja ya chama inaona ya, manake kuisema maneno takujibia tu juu ya ya délicatesse, juu ya respect ya un journaliste, juu tunaheshimu kabisa hii kazi yenu sana. Unajua kwamba kunasema tunache tuche silaha chini, turudi nyuma. Eh bwana, hii vitu gani? Tutarudi nyuma tuende wapi? Utuambie sehemu tutaenda, kama tutaenda Burundi au sema tuende Burundi au tuende France au tuende Madagascar au tuende Singapore, tutacha silaha chini juu tuende wapi? Unajua kwamba wakati ya 2012 tulipigaka mjini ya Goma, tulikamataka, wanasema turudi nyuma, tulibali tulirudi nyuma, lakini matokeo nyuma ilikuwa shida gani? Si walikuja tena wanaanza tushambulia sisi tena, tunaona banavote résolution 2498, tunaona tuwezi gombana na dunia yote, inabidi turudi nyuma. Tunafanya repli stratégique na Uganda. Président Yoweri Kaguta Museveni alitupokeaka, alitupeleka na barracks ya Dianga Training School. Unaona hiyo maneno yote leo unasema tuache silaha chini, tuende wapi? Unajua eneo sasa tuko nayo leo, kwa familia yetu yote maisha kuya hapa, nafasi yote biko. Pale wanaanza baua, wanaanza bafunga, wanakimbilia sasa na eneo si tuko. Sasa tunatoka hapa nao tuende nao wapi? Kama tunawacha batakuwa wamaliza. Sasa sisi tutarudi nyuma tu tuende wapi? Sisi Voilà. Bandeko, boyolandi très bien. Willy Ngoma qui demande parce que babengisi bafamille na bango nyonso bazalaki en exil, à gauche, à droite, na Uganda, partout, à gauche, à droite, bakoti na kati na ekolo Congo selon plan na bango e baza kotuna question: bolobi bazonga nsima, bakende wapi? Boza komona che na ntango baza kokosa bino. C'est le fait bayebisi ba M23 d'aller là-bas. Balobi non, ne tirez pas sur ces gens-là, bakolongwa bango moko. Nzoka te, bazopositionne bango po ete bakanga, babotola biso babele ekolo Congo. Toyebi ke bakolonga te, mais tozala vigilant, tocontinue baopération, tocontinue baattaque, tokende direction na Rwanda. Qu'est-ce que vous attendez? Bozona la communauté internationale. Quelle communauté internationale? Quelle justice internationale? Des gens qui ne reconnaissent même pas ba rapport à mapping na bango. Vous attendez quoi? La Haye? Quelle La Haye? Quelle justice internationale que vous avez peur? Et qui commandite les opérations des assassinats, des crimes oyo eza koleka na kati na mabele ekolo Congo avec la soi-disant MONUSCO? Ce n'est pas la communauté internationale? Mais toza wapi? Nous sommes plus à ce monde-là unipolaire. Pour votre information, vous de l'armée, vous de la police, vous des politiciens qui ne comprennent rien, nous sommes maintenant dans un monde multipolaire. Ce n'est plus l'époque du monde là où on est unipolaire, qu'on avait peur des Américains, on avait peur des Français. Ils ont peur aussi, ces Américains, ces Français-là. Parce qu'ils savent que les autres puissances se sont mis debout. Oh la nanga, s'il vous plaît. Bayebi ba jeu ezosala wana, bazokende na technique, bazokotia moto, bazokofula lokola mpuku. Nzoka te, mpo na bango créer un chaos, affaiblir la FARDC, affaiblir les institutions na kati de l'école Congo et bazo installer bato na bango mpo na bamate mpo na bango. Donc c'est la démocratie, ils sont là. Vous comprenez yango très bien. Donc, c'est la démocratie, ils sont là. Eh bien, malgré qu'ils sont des Tutsis, mais ils sont là. Prouvez-nous, parce que les Congolais sont avec eux, ils sont habitués avec eux, ils sont là. Ils vont s'imposer dans Koukoulou. Mais attention, ça ne marchera plus. Ils ont peur. Ils savent que les autres puissances multipolaires, oyo eye na kati na mokili oyo, ba autres grandes puissances balobi ekosalama lisusu te. Kaka bino nde bato kozanga information, vous avez peur de ces gens-là. Ils n'ont plus la puissance. Tolobelaki bino, la fin de leur hégémonie ekokaki. Ils n'ont plus le pouvoir sur vous, ils n'ont plus la domination, ils ne peuvent plus avoir la domination sur vous. Vous comprenez, oui ou non? Est-ce que vous comprenez, oui ou non, mes frères? Vous attendez quoi pour agir, pour chasser ces gens-là? C'est vous, la masse populaire. Bino nde bato bokotela pour dire que non, nous ne voulons plus de ces Français. Les Français ont comme des chaos là-bas na Afrique de l'Ouest, dans le pays de Sahel. Aujourd'hui, ils veulent venir chez nous pour faire quoi? Là, ils ont échoué. Et chez nous, ils vont faire quoi? Allez à la porte. Vous attendez quoi? Vous attendez, va créer ba, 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 ba groupe terroriste ebele, va créer les chaos, et là vous allez vous mettre debout que non, to bene ko mona bandi ko aller ko kufa. Na zo boma bango, ba ko créer un grand chaos. Oh muta, mais Félix est là-dedans, ayebi. Il est piégé. Ayebi te que ba Français avec les Rwandais, les Tutsis rwandais de l'empire Hema Tutsi travaillent ensemble pour nuire même lui-même Félix qui est là. Mpona kosakana na ye, Félix akozala humilie na suka. Azokanisaka bato wana baza na pitié mpo na ye te. Félix, ils ont un plan, ces gens-là. Tolobelaki olobi na émission alobi, ces gens ont un plan que toi, tu vas regretter, toi et ta famille et tes proches, soki bolandi oyo tobisa bino te. Félix, okopesaka raison un jour, même na dernière minute okopesaka raison. Ah, soki nayokelaki ndeko wana abandi koloba na bino, kanisa napesa confiance na bato. Non, c'est la politique. Nous sommes plus à ce temps là oyo akolobaka le respect des contrats, le respect des engagements, les accords politiques, il faut écouter ce qu'il faut respecter les autres. C'est fini. Félix Antoine Tshilombo, quelle déception, franchement, c'est grave. Alors, pour votre information, bandeko, bolanda na bokebi nyonso, plus de 1000 Français terroristes sont déjà installés na kati na Kisangani. L'avion qui était là na kati na aéroport ya bon na kati ya nini, baye wana mpona koinstaller un plan. pour contrôler les activités des avions militaires oyo ba Mirage oyo bolobi ke eza kobima, ezowuta vers Kisangani po ekende koattaquer na kati na Nord Kivu. Vous avez compris? Voilà, vous avez l'information. Ils sont là. Plus de 1000 soldats français sont là déjà na kati na Kisangani. Yo tata oyo yo kopesa lobake ya lokuta, viens nous dire ça. Alors, depuis hier, la nuit d'hier, Kinshasa est sous menace. Bandeko, boyoka po ete bandeko bozala na information te, bozalaki diba. Kinshasa est sous menace de terroristes commando français venant d'en face du Congo Brazzaville. Et ces soldats-là sont sur Kinshasa et ils sont dans l'ambassade française. Pour votre information, passez ces messages-là à tous les amis. Ces gens-là sont là pour quel objectif? Faire l'assaut final sur la ville de Kinshasa, créer un chaos sur la ville de Kinshasa, en complicité avec ces Tutsis rwandais qui sont là. Ils sont venus à l'appui. Baye na appui mpona baappuyer batutsi rwandais oyo baza wana na kati na Brazzaville. Bango baye liboso mpona kosécuriser bango, misu bakati déjà vers Bacongo. Vous êtes informés? Nous vous informons. Partagez, partagez ces messages-là à tous les amis. Donc bakocréer chaos, chaos wana bakocréer po ete badétruire bainstitution oyo nyonso na kati na Kinshasa. Objectif na bango ezali Nord Kivu ti Katanga. Comme ça bakobalkaniser kuna mpo baye bafaiblir bainstitution. Vous sénateurs, vous parlementaires, vous de l'armée congolaise, boyoki déjà information tosilale bino. Plus de 1000 Français sont déjà na Kisangani, bareparti, baza bakabwani partout na kati ya ekolo mobimba. Baza déjà au total, bango nyonso, plus de 5000 Français commando terroristes oyo babengani bango na Sahel sont au Congo, ne sont pas en Afrique centrale mais sont au Congo. Bakiti na Afrique centrale, bakiti na Gabon, bakiti na Cameroun, bakiti na côté. Objectif na bango, encercler Congo, appuyer la force rwandaise. Oyoki? Matondo. Oyo akoyoka te, etali. Voilà, Félix ayebi ya kanti ke te baye wana mpona ana confiance ya bafrançais. Félix, pour lui, il sait que bafrançais wana, ndenge bazos'installer wana mpona baprotéger ye, bazokosa que non, nous sommes là pour te protéger contre ces Rwandais, contre les Américains, contre les gens qui vont faire du mal. Bien au contraire, ils sont là pour te rendre mauvais service. Tshilombo, tu es au courant? Matondo. Si tu n'es pas au courant, tant pis pour toi, mais tu es informé que ils sont là déjà. Ils sont là déjà. Ils sont en civil et bien prêts pour agir, attaquer l'assaut sur Kinshasa. Pour comprendre. Voilà, merci, vous avez compris. Donc, les accords signés entre Emmanuel Macron et Paul Kagame suite à l'expulsion des Français na kati ya zone ya Sahel. Et voilà, tous les soldats militaires, commandos, terroristes, mercenaires français qui étaient dans l'ouest de l'Afrique sont aujourd'hui na kati, oyo babenganaki na kati na Burkina Faso, na kati na Mali. Félix a donné l'accord. Tous ces soldats-là sont na kati na Congo, Kinshasa. Vous êtes au courant, donc ne cherchez pas loin. Voilà, ces gens-là se positionnent petit à petit pour créer un grand chaos dans la Congo. Et les Tutsis sont d'accord que non, les Français vont les aider à récupérer Minembwe, à récupérer Nord Kivu, à récupérer les Tanganyika. Mais voilà, réponse ya suka nanu bazwi te. Alors, voilà.